Sangalo funduna kati entourage RDC artiste Oyaho, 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 oyaho. Lo tempo vintu mobali na bala nduma molaso Asili Sangalo funduna kati entourage Atana latina dedi pamba Bamakangu na yeko Ça tombe bien ma chérie. Mais Naza un peu pressé. Je m'excuse vraiment. Naïbi que mettre aux en capacité nyonso. Pour y faire makamu santo asala ki azala vraiment muto bima na prison te. Ce qui a bimi na prison là ici que vous avez ma femme forte au coco bunda. Merci beaucoup. Maître makamu sala nous sommes des êtres humains. Erreur et salami to que Piro par rapport à mon santo makamu da ko relater te. Mais mettre aux en la capacité au bimi sa Piro te. Quoi? Ouais, Piro peut faire dans la liberté. Pour mon centre, au basala li kamuna Piro, mon centre y wana zali banda. Bakate ba ton Piro pas profiter par rapport à ça sabite qui. Piro a mérité peine nini. Qu'est-ce que tu rencontres? Maître yango non solo la na yo. Maître moi j'ai des moyens où surtout na ko pour Piro dans la liberté. Yozo senganga Piro bima za libanda? Oui maître, aza montu. Erreur ni na sali, mon centre bimi ba trompe ezana oni. Basi musope ba sa ba trompe ba bota. Oui maître, c'est à toi de jouer. Vous allez mettre avocat ya munene ya mboka ou ya pesi baro ya gombi batu nyo surtout ba respecter en mais je ne disconviens pas. Maître so yo ko ça on te tire des conseils. Non, je suis capable de faire ça mais non. Pourquoi non? Mon sang c'est ta sœur. C'est ma sœur et puis Piro pas dans la famille au baozeli là. Famille batali la kai. Maître bal que mais est-ce que mamozo bozo raisonner? Oui, non raisonner bien. Hein? Piro dans la famille au bi bazana besoin. O raisonner vraiment pour yo kamo sona makambo oyo. Lek no le laza ba tromper. Vietika libongo, aobota lisusu te. Faut y en aller mon tata izoba. Mobala on meme na bongo pourquoi yaki. Non, eza flou bien ni. Maintenant na tike lo raisonner vraiment. La mongo eza makambo nyonso eza so yo mono osala ngote oyebisi ba concert no mususu. Ce n'est pas possible. Quel genre de femme? Hein? Mais ça c'est la sorcellerie. D'accord. rosa la ngabongo meyote yo pande to zalaka donc on bengo pe na téléphone o yambanga te o rejeter pe ba appel nanga na ebite o juste na sali bino nini nani pour na kepa dakuna ai place Serge azala ate Serge a changé ndaku yondo yebi po yo yamba appel o yamba téléphone na Serge donc yo yebi mais quand on yebi sanga ko Serge ki manete na poso to sola kaka non c'est l'autre oui moi donc dois l'été à pardonner kingai parce que yo ngala linga ko vraiment makasi waka vrai ulamba kabilia na liaka opianga mbongo donc makam tout ça la kesala nga vrai donc pardonner nga donc waka l'été à benga na le répondre ko bien te parce que na ko aka avec Serge alors papa makambo ko ça y papa makambo ko ça y donc na dépendant na yé cette fois-ci na lo ba vérité donc en ce moment na dévoilé qui na lo ba vérité tu as l'été un bomba ngani te na bomba na lo ba te maman le kino ndaya Sylvie ayi na ndako moko na ya Serge quand na ndako moko ya Serge ndaki ndokuta porte on a toujours fermé ba yi même pas wana ya Dino a chanté ndako ba yi esika moko na ndaya Sylvie ba esika moko et puis ndaya on akaba même pas si alambi biloko puis même pas moto ama beaucoup makasi a vrai faux maman les qui noie poison il poison comment makamba sala les jours mon ami kongali mo mokeme na banga ka Serge non puis yo adresse bayi na Lemba avenue qui m'a fait numéro 1 Lemba qui m'a fait numéro 1 Lemba na commune à Lemba avenue qui m'a fait numéro 1 référence c'est Caroblé ba Caromo ba chercher Caroblé on demandait que veut dire ay moto ayebani donc tout le bâtiment Sylvia Zana Serge bayi ensemble bango mibale bayi en ce moment bango mibale ton Serge o sakananga maman les qui noie ndoki te eza Serge ko na kwa neza nda kwa Serge non na ye même maman les qui noie wana nia mais bon banga au dévoiler qui panga po vi Serge abola abonza nga pem na loba même pas na loba te nia na loba te na linga ko makasi nia yo ya biso merci ça va ngai pe na kena mwana moto merci papa na obenga courage d'accord avenue qui m'a fait numéro 1
On dirait que tu es dans la place aux ailes. Pour aller na posa na ba place aux ailes. Serge. Choix no salinde yango. Po bimaro loba elote. Oyamba nga pe na téléphone te. Choix na osalaki nde yango yo. Serge. Natikala osalo mabete. Natikala otricher yote. Mikolo moko te na longolaka pantalon nanga bien jupe nanga na kiti son liboso mobali mosusu natikala osala mote. Serge, elo omoni ofuta nga yango oyo. Yo continue obima lisusu na mama leki nanga. Poza mama nanga. Tokende, tozonga. Mbongo mama oyo ogangela. Ya mbongo nanga mokoti. Ya mbongo nanga onga la ngala voyage mbongo mama nanga yango ye ayibaka pesa kiyo Serge. Elo moni ofuta nga lelo nia yango. Ezande ngozo kanisela. Na la posa na ngote. Na la posa explication te. Kanisela te. Na la posa na ngote. Ezande ngozo kanisela te. Elo na ndo luka. Ezaki to sola na yo. Mais na yo kuta makamu. Mais na on grave te. Ya choix na yo. Tantine. Oza mama nanga. Toi ba africain. Na robima mobali mo na yote. Soy na yebaka ko bimana oza mobali na botsa ko mo les aka Serge. Na ngana lingete. Mais na comprendre que au salinga bon ko na mwana oti. Pour l'instant na zaki mwana yo, on va continuer so bimana Serge te. Mais yebango wa mwasi lokwanga. Omoni paso yo kisinga. Poto ozokisi mutema nanga. Na ebite wa mwasi lokwanga. Poto osalinga, poto ozokisinga, paso yo kisinga. Ata yo so futi yangote. Bana yo ba futango. Et un problème te. Serge, merci beaucoup. Nia ezande ngozo kanisela te. Hein? Nia. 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 Serge. Et mon de mobali. Serge tikinga. Sylvie. Olandi moi sinonia. Sylvie. Sylvie. Makambo faut comme na suka. Makambo oyo il faut sila. Makambo fait comme na suka. OK. Sylvie. Niyo ni nia. Mutu moko na s'annoncer pa na yazati. Alors nanga sengo boy. Zonge pa na bino. Nga c'est dimanche le toi samedi. Lobby dimanche na ozai pa na bino. Na ya osa choix nangi pa na bino. Serge. Dimanche ya msikate. Mukolo bakosela ngo makambo te. Nga na ozonga. Soti na oluka place okende. Dimanche na ozele pa na biso. Po na moni trop c'est trop. Serge koka kolanga te. Pourtant na moni totalanga bien te. Oloba trop. Depuis yebanga na otalanga bien. Oloba trop. Ya ona ebisi yo. OK. Moni nga na ozonga lelo kaka. Oui. Merci. Zonga. Gangi, on dit que obima. C'est pas ça bilamba. C'est pas ça bilamba.
dilaté. Na mokili fo oleka baitape nyonso soki loko odi vo oriembala nsima okozungela te odi pete te Il n'est pas s'il te plaît. Et si tu es qui n'a dit pas qu'il t'est fait, na si na yé. Je me rends triste, s'il te plaît. Merci. Na yé na ba ki na Je l'ai bien, yé. je l'ai bien. Je l'ai bien. Tala on a dit on a dit na mela pesa. Na pesa on a dit na mela. Pesa na nyoso na mela masanga kala pa kulu. Mela oyo. Soko le mela ba besusu. Moni kuna. Moni kuna prison. On a tanku to mela ta masanga. Mu mela ata ko ba ke. Ata ko mu zile. Akene ka tambola mageno fo mela osko. Oka ke mo ka. Mela krero. Kuna bana ona basi ona. Bana mabe ba ndoki bana zo mona na ba jango ba sosie. Merci. Merci ma. Ba vute yo. Raconte. Mela ndona. Ina te a butika kudira ngato na bandi awa. Tusi sete. Mona bokala. Tika ya mela ko tika mela kuli musika na opi mala kana tikia. Ole langa mi bana ona ko ikizi. Esi dira mela. Et puis après ça, soif masanga. Mais au clairon. Tika, azomela ko clairon tuka ngoko. Akomela na ye bien ezali. Amela Elle clairon. est soif makasa masanga penza et puis. Encore merci. Na obima na prison mutoye. Mutomo na ngate. Bakumona Bakala ngai, bautunaka ngai. na yebisi yake na ye. Nazobanga. Ambele wana ambituka. Na ye commandant otala commandant prison directeur prison talinga. Otala. Ngakuna bangi. Auka moi. Amina kosimba ngate tikanka buto. Nazobanga. Otuleka mama Yo, regarde, maman. Ana yipo. Jeton. Bautunaka jeton. Siko nazokamwa puis ozoleka. Ngala bi jeton nazongisi. Siko puis ozoleka. Simba epete. Moi simbi na boy na bangi na kasi bakaka. Yo ba tunye lote. Question elenga makutu. Est-ce qu'on a bimbo ele? Transparence oui mais ko bala delante. Ndenge sabuna ba dossier Avec si limwe. nyonso. Nyonso ibungi makanti pe bungi ba. Melo. Polo de makutu. L'essentiel, tu n'es pas mort. Makutu. Puis on le rôle le côté on l'andelango. Na bino lobu jaka pese. Muko wala lena zusa makafa mimi awo bilubalo ba mnolu kwa lisenti. Ngai na zusa makabutika. Ko wala No ya ma ko to ela na pela. Aba ba ba ingénieur, ta ingénieur ngai. Ah ba petu no dominga. Ingénieur on sala bo ata bo. Mimi mo yibita ngafo yibisa bangoti. Nibala ko ya dine ne. Non mata poto. Et les cas. Non mata poto. Tu kiné ko le ba osala ba séance kiné. Non mata poto no tsapa ko la so passe. Kama mtu tepe ho mwana mena lokolo. Et puis on a venu comme on a cuisse. Puis on a tsapa. Oh ata courir no pena on tika tui. Weke. Ah. Ça me suisse ko. Mais non, ça peut automata soupe, to so so ça. Wana na rubi mena krero, so si krero, na baksi su krero. Nga l'essentiel les qui n'a pas envie. Usali banda. Na mona ka yo pi ona ngai. So na mona papa na ngai oka. Na ebité. Ça bien ndako. Oh, yo ko on pete verra, au clairon. Ah bilona eh. Bilona eh. Bilona eh. Bien Pierrot. Vous avez pas te belé. Basa No no. bonota na TV. Na sena bon. On se botata na TV botana ba. Kutana bango. On se botata na TV botana ba mieux tendira sena bon. Nakutela bango. Amasa na ngapi. Badi ba bekelde. Oh, na prison. Oh, kuma prêtre mo dimate. Yes. Ngapi na kukutela so ko prete na bi. Na bia libanda surtout na mokonzi ka twe bolekani mekuna yi neni ko Amitié. C'est que petit ça na oublié. Tu peux la kufamba. ba tinanga ngai courage ba kuna zo ba courage prison oh pavillon de mako kenga kitina pavillon de ba tin kana rob nani na ni na ina katre. oh Kana ka ketina de. na on sala courage ba dena ba 3 Kasi ingénieur à prison. Ba ko banya sa prison. yo était à prison asola nanga Pesa bilo. Pesa bilo. asola nanga singa bila Alibaka masolo. Ko fote na ngano. et avec na moneka Asa la yo ni no vite fait. No baba ngai. Yamba mosani. Mongo pe mo na face. oblo sala nanga soupe on a cherché ça Ma sœur, merci. Vraiment, Nzamba pambola yo. Na ndenge après ba insistance ebele na téléphone et on s'est décidé enfin oya kokutana ngai awa. Vraiment que Dieu
te bénisse. Boninzela otamboli sans problème. Oui, natamboli nanga bien, mais hello e kam singa na ibiote. Na ibiote na peso numéro nanga, depuis bando benganga. Problème nini bon. Na bande pe ko banga pona ya. Pona ibiote nga bat na ibite na approcha bango te. Mais je t'ai dit au téléphone, mbana mbala ke naza mosali ya Nzambe. Mosala ya Nzambe oui, mais oyo eza kina. Basa ya Nzambe bavantire pe baza. Abengo boye pasa luboye abengo boye. Nga se méfiana na kutanga batu pa pambate. Tu as peut-être raison hein, mokile bombi makambo ebele. Bible lobi banko ibasi bakoti na bergerie esika ba meme balati poso ya ba meme mais en réalité baza banko. Mais nga naza bongo te hein, ndeko nanga Sylvie. Na benga ki yo pona makambo etali yo famille na yo. Omoni diable soka ye kalabate ari biso diable mabe balakisa biso diable so ba lakisa bino photo ya satana bache mukila bache maseke sikoyo babandi biso ngo banda Nicodim ti tozo kende be église na mutu na biso tobika ke so a mukila a maseke ndeza nani eza diable nzoka Yesu ye moko alobi que le diable se déguise en ange de lumière. Hey papa, on va mingi bando bandaki. Nga na ibaka lo bengeni nga. Oui justement, donc nanina loba tant Satan zo ko panza famille. Soka bia yana maseke na mukila bo comprendre eza Satan bo bengana bo ko éviter. Mais aroya lokola ange de lumière. Akosala ba makambo bino bo kanzi penza ke Nzambe mutazo mema makambo ezala maboye. Parce que dans le livre de Jean chapitre nango 10 verset nango 10 de l'Obanzambe lobi boye ma sœur Sylvie nako otanga me na yebi ngo na mutu mais dans Jean chapitre 10 verset 10 dans le téléphone nako ke notanga le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire, mais le Fils de Dieu est venu pour donner la vie et la vie en abondance. Moïbi oyo baolobela awa de Satana. Ça dit tant se déguiser en ange de lumière, maman Sylvie. Aya koti na famille. Bino nyonso bomoni ongo eza normal bo sepeli boy, mais après bo bana omona abani ko sela ma missionnaire wana misato. Akopanza famille na bino. Nde makambo eza na famille na bino na bengela kyo yangwana. Vous êtes divisés, maman Sylvie. Yo na mwana na yo wana za mwana na yo Nia, c'est ta fille. Mwana ya yaya na yo. Vous êtes divisés. Au centre de tout, eza mobali moko aboti na yo. Yo en absence na yo tant se déplacer pour l'Afrique du Sud. Même mobali aye ko fiancé. Mwana na yo, mindele nde balobaka ba nièce wana. Menga na oloba ngo mwana na yo. Akena yeti na dot. Akena yeti na mariage civil. Et puisque nous avons expliqué yo musala ya Satan, je suis dans Jean chapitre 10. Aya ki lokwa ange de lumière boyo ki elengi, mais abandis ko musala na ye. Kopanza. Et il vous a divisé. Mais eloko nga na kamwaka tangu Satan akota rabongo omona na bino bana Nzambe na mutu akenda l'église amemami eodi kama kosana ngo ba jeté ezodi kama kosakana te baza ndengwana. Vous oubliez que aosuka na kopanza te. Soki ayibi apanzi suka na ngwa ko égorger akoboma. Il va amener la mort. Yango mukolo nièce na yo ni avandaki kaka na kiti oyo. Tango na moniye misu na ngai ya molimo efungwami, je vis la mort du colonaï. Parce que maintenant le diable vous a déjà divisé. Et tu as les lots maintenant il veut égorger. Alinga banda koboma. Otala omitala boyolobi nga mwasi munene boyenga na kufa. Parce que beaucoup de gens croient que soit na mbongo akufa te, soit mwasi kitoko akufa te, soit mobali mo élégant akufa te, soit ba diplôme bela akufa te, soit alobara anglais, français, espagnol, allemand akufa te. Or liwe banga bloko ante liwe banga kande Yesu. Ça dit mutakosa la bongo mais s'il n'a pas Jésus, hein? Satan a kosa nenyon so alingi. Si ko la komi sibino étape wana. Ma sœur, écoute. Bato ebelo mona ka bazo tambola. Bato azo mona bango ba tambola. Mais spirituellement, ils sont déjà morts. Ce sont des cadavres ambulants.
Mais il faut un ami pour comprendre en haut. Et à la question de savoir si Batouano bazo tamboula mais basi ba koufi na bango na molimo, il faut basalani, ils ont besoin seulement de Jésus. Car Jésus, parce que Bible lobby, celui qui a le fils a la vie, et celui qui n'a pas le fils de Dieu n'a pas la vie. Okay. La personne qui n'a pas la vie, la personne est morte. Attention denda. Yaya, bon c'est pelaté na conflit ou na bozo ko entretenir dans la famille. Mais celui qui n'a pas la vie, la personne est morte. Bien kazo denda, bien kazo ganga. Mais il n'a besoin que de Jésus. Jésus. Massé, bon c'est pelaté ne vous a divisé wana. Yona nièce na yo, les choses ne marchent pas. Côté oyo, nièce na yo pe kuna, yepe na yo ani ko sentir yote. Famille comme ya ko kabwana au centre de tout, mobali yo bo kabola bino mo, mutu moko bino mi balé, maman na mwana mobali moko, et vous trouvez ça normal? Et alors le diable va maintenant appliquer sa dernière stratégie, sa dernière carte qui est maintenant de gorger, de détruire. Je vis la mort et pas moi nanayo. Et chez toi, je vois la même image de la mort. Alors, quand Dieu révèle, c'est que Dieu veut secourir la famille. Ma soeur, vous avez besoin de Christ. Oui. Papa. Oui, ma soeur. Problème de somme de la santé comme un cambon de chez Serge. Parce que n'a pas de zabona kokomonate. Mobile mobonga na zakana ina botane mwana toka bwana. Aba no vivre na mwana nga. Donc kokate papa sala kapasi. Ila faute na ngate na ebike ni ya pisa faute na ete. Mais le ouais ça biso boezu au kabola mobile moko papa ma nyoso za Serge. Na oye batte no sani. Parce que la minute au paix. Na combien de distance sa famille nanga. Na oye batte no sani. Non, c'est le conseil na bango ndenge ni domaine les aussi là papa. Oui, tu as raison. Vous avez vraiment la raison. Mais bon, façon qu'on juge, hein, et ça différent entre Yonanga, Yozo le Bela Serge, mais moi je vois beaucoup plus le diable. Na minute Oyo, tout ça au lobby va benga non, je sais, Naza informé, il y a nion ce zolé dans la famille, et je ne fais que mon travail. Bible lobby dans le livre 2 Corinthiens, Christ nous a donné le ministère de la réconciliation. Parce que notre Dieu est celui qui agit là où il y a l'unité. Voilà pourquoi avant tout ça, il faudra que Yomokona nous maman Sylvie, nous à la disposer, Yakundima que makamwana na rokoka tena mona na okabula nani ya mobali moko makamwana, c'est ce qui va continuer encore à vous enfoncer davantage. Mais il faut na motema comprendre que tu peux pas perdre ta famille parce que vous avez le même sang. Beaucoup ça lolendo me makilo ezo couler na nzo na misisa na bango yango ezepa na yo. Dieu veut te réconcilier avec ta famille. Nzamba nga zongiso na libota na yo. Et c'est comme cela que délivrance na bino ego salema et que pesama na libota mobimba. Ma sœur Sylvie, est-ce que c'est possible dimanche kakoyo ndenge nga sisa na ba culte na nga déjà au plus tard 12h na après-midi entre 15 16 17h nangai na yo tokende inde tina famille na bino. Oui pasteur. C'est possible. Oui, ça d'accord. Gloire à Dieu. Zamba. Tokosa musala wana. Oui, bien, au Bengangana. Nalala est retard. On a l'homme qui fait retard. On a soit la camarade n'a Alain Chibola. Maman la winner. On a son anniversaire, on a eu calamité. Moi, je t'avais interdit de rouler à la retard. Solo n'est qu'à la. Le beau solo n'est qu'à la. Oui, c'est très important. Mon cerveau n'a dit. Il faut payer ça. Tu vois les téléphones où on a basaliango na ba matière rebelle. Des fois moi on a obéla mutu na comme mutu passi et na zo sala bona osabo. Yesu na yambi ete moi ni ozo boa kisanga siko ah. Na sa ni no bina sula ni kabi ko ta poto zala ngabo. C'est OK ça on doit ça no ngabo. Maman ni maman. Oui maman bien. Azanda. Ah bon? Alali. On a évidemment que Yesu azali jo yokavana. Azana olala. Ça va. Ça va.
Ouais, moi aussi j'avais parlé avec mes amis, hein. Parlé avec Maman Megita, la Solana Maman Megita, la Solana Pessousna Jeannette Dega. Oui, Jeannette Dega, bon bazo baka ke papa Zuma, Jeannette Dega, ça rappelle Dega. Ouais, Jeannette Dega, bon bazo baka ke oui non, papa Zuma biso tozo zera kaka o mema biso. Madame. Vieux Jadot Mondele. Moi j'ai demandé papa petit. Moi j'ai confiance en ton avis qu'on nous a montré à toi tu es. Non, c'est bon. Tu peux passer chez toi. Eh, n'a eu le sou quand ça est passé. Ah, na l'autre amour pour toi ta moukiete. Oui, mais pourquoi? Parce que avant la coma, on a été qui banda on nous vend des câbles. Tu rêves quoi? Non, désolé na makambuna biso. Omoni. Non, désolé na makambuna biso. Mariage, je me suis dit les gars. Non, là ta voix na quête. Et là non raisonner. Tu parles encore très belle. C'est chaque jour dans Koutanayo, c'est chaque jour beauté nos vaccins. Ah bon? En tout cas, ces jours là vraiment dans mon sens dans le palais. Yes. Ouais, quand j'étais venu, dans mon union sur Kamabé, même grand frère a posé un peu dans mon Kamabé. Mais est-ce qu'on a commencé à sens il y a qui m'ont balé quand même? Vraiment. Il faut tout ça. On fait un tour, non? Moi, bébé, tout va dans mon maman. Couvre Feza. En robe de me respecter, on sait là dans mon thé. Oh, ils allaient. Surtout les gars qui ont compris. Il faut respecter ma loba mon compte en boc. Donc les Kinkole. Où est la heure? Il est déjà 13h. Surtout que Kinkole l'hôpital à 17h, 18h tout zone. Non, pas mon côté, je n'ai. On va prendre les motos aujourd'hui. Mais vu qu'on est en moto, et on a provoqué. Non, on a la voiture. Tu as le soca à tout l'angle. Ouais, oui, je t'attends là. D'accord. Ou bien tu t'es changé? Non, là c'est changé. Ok, je t'attends là. D'accord. Fais vite, hein, maman. Yakawa. Nabengaki yo poko ta chambre te. Non, voilà le mot à maman non. Yakana. Olingo distrait nga pona bosa. Te na profiter roi pour ça na va charger na ça na. Ya bona lobi to nga na wushi bona bino ni. Bien, tu as téléphone de charge maman. Nia. Maman. Miso nanga ki mukole se monye se comprendre. Nane loko na koki ko yebiso te ki ni ya présenter nga yebisanga te. Mais nana question on ngina tuna yo pour répondre nga. Serge abalaki yo. Okende na civil bosala coutumier bisonde to bandai kopesa conseil ni ya boy to bandai ko bano olongola souci na art o eleka makambo nyonso eleka yo na Serge mabe na malamu yo moko yebi po mwana mobali oninga komi koya awa lelo oyo matata obino boza nango na sebi ke Serge akima depuis akina ko se soulager ti lelo azonga te aza moto akina ko vanda akina ko réfléchir même si boke na l'état na ka oyo l'été ezongisa mobali avant na réfléchir siko yo pe ndenge oza wana oza mutu moko vanda okanisa namoni kokomi na bolingo ya mwa mobali oyo na obengana pe ye te nga kutu nalingaki boye mpo ozala na kimia
soki bino na bino ba jeune bokutani bolingani boza même esprit siko lelo yo so Serge azongi ayeko sengo pardon okolimbisa ye to nini to solanga mama na mwana Maman, la lime c'est sous Serge. Non, attends, lime c'est sous Serge, t'es. Bon, kolimbisa est ce qui porte aux ongles. Jamais. Na l'autre qui est sauté. Donc Serge, ils ont balinga la sara qui a un bal à vie dans ma tête. Amen. Oui. Donc, là vraiment attention à Serge. Ok. Malam. Lokwa yo ozonga suna yete. Pe biso pe. Na mbongo ya Serge. Azali tozali suna mbongo na yete. Soki yo sala ka Serge mabe. Be biso to ozongisa. Soki u Serge akanga ka na mobali. Osake kobo. Biso to luka to zongisa. Mais soki pe to vali pe to taleni makamao to zongisa te. Po bana bana kati mais quoi bana bazate tous obligés aux ongisa maman camarade na pe azani pe ate à la France la France qu'on a za moi c'était azali na mwasi oh baya kaka na zalaki na mwasi utuni mwasi amo bawela kanini po mibali bana caractère mabe mobali kutu bozane ndako moko bozana mwa matata muke ozonge pa na bino malingi yo ok maladie contagieuse ezalaka est-ce que abelaka nini akufaki na nini maladie nini esalaki ya kufa tokenda hôpital ane bien ya memaki yo bien mto memaki ngam na memaki ya zakate o memano hôpital nde ya zakate yo ibo hôpital nde est-ce que otikela ki bango tamuke baona docteur basolo mama bali ba mayele o mona pe yo mto memi ye so salika mwa nini mukebo ye yo che otalika aleti mwa muke otali mwa mukebo ye makambo koma bongo na misu yo comprendre tezane bien maman si on ngame ngana ngai nde non mais mabino no hôpital on azwa oh mais c'était problème t'es ok na biso koko tambala ma hotel otali libanda otali kuna so mon hotel libanda otali kuna comprendre yo telemi na porte wana na moni otali libanda atiki mutu libanda bokilo asika bokilo asika mama kama kena ngai okay te makambo ezali awa bango bayaka kona na mwasi te ikambo te toza en voie de divorce auti poto en voie de divorce si on a tout ni pe au moins ça kufa yango na la ya kufa na maladie ni autre que non ça ba examen rabi c'est l'examen c'est ba examen si ko ba signal bumo soko kufa na nini c'est ça olanda kabu abeta mwana mwasi abatu moi ça na choc quelque part mais mai na lem sukuna pe na poto kama ko azana mutu abongo tene depuis kala depuis bino na sexe avant que tu Serge j'avais camarade na depuis kala va qui poto donc azaka camarade na yo afaki poto camarade azai camarade abongo na mbai na donc azaka mo sekate boninga na sexe maman kasazo tunu bien nazo tuna yo kasiti bon ça va et question na répondre azai camarade na ngai ya moi c'est na mobali wana toto likaki yani kona tuni ozaka no mo sekate ti bukutana na sexe nous avez vierge bosko ye camarade ne bon camarade na o ya kalava sexe bokendaka na mouvement du corps eloko te alingaka nga ok donc akei na ye atiaka na motema
akei na yaki abali na ye mwasi na poto ntango mwasi na kufi yo nde oremplace ye akomi veuve yo remplace ye ale yo mpo kokufa ye akomi su veuve ami aza na bacamarade te to bato te barelation te oyo koverifie feke abomaka ngai naza na bato baa na poto nazobenga sivi wayengo sikoyo on dirait bino mpe na okomte navanda na ndako bolingi te naya na mutu bolingi te siko juste bolingi nasala ndeniavana quartier nini avandaka na lemba lemba nite amniso bia super mama napesa adresse na bango epesa po biso ebongo biso ndenge eza wana biso toabana lemba bana kote nini tata tango nde tata akufi nde toke na bandali ale tango titititi nde tote bandali lopango locataire ntango makambo ya bino ebimaki kuna soni wana nde toye awa lopango ya tata tokotika lopango ya tata tomema ngo na mutu toza nango awa yo lobaka kaza mwana ya koyebiseka na ye awa epai na mama biso balingi na bango olamu na nani ya modero ayebani lebabotami liboso na biso akoli biso tobotami donc ayebi lemba biso toana kosa yo ozala malamu mpe nga oketu nepa ya bango te donc esa enquête na nga na ndenge na nga aza nde mokuyakuya na lemba eloko naluki kwa bino bomona so bamikro bazoloba ozomona nete oboya na ye te biso tuza bambenda te ava bino kuza bayake nga nazaka yakuza me namera ngenge na yakuza na nalobaka te me eloko nali naluba ozosina nini ayaka yankika nazaka yakuza mpo nga mbende mo asala nanga te moto oso akutana na niki nazwiki biso boye na mokusi nga moto naza disponsable na bino na bino to naza lokola démocrate mokolo mboka ngai oloba so bake na okuna ndenge vie ya ndenge nongo olona baloba disponsable ezali responsable démocratique tu es démocrate donc tu es libre donc vous mambolo bana ya sens démocrate démocrate wana eza précisé te eza bongo mama bon ça va démocratie yo mona moi go ça ngana mona buzaka ngana tuba nde bazomona mona bakitu bapape bablo merci limwe mais tuza bato mo ebe likusalama na monde je na Congo uzuke ni bilanga na 17 oui Congo na 17 uzuke bilanga Congo basela bilanga na 17 ela sima ko uzukata mbila uzulo ngana ukata mbila na Congo na mboka eza bongo na mama television zela maledi eza proverbe en fait nazo comprendre yesko fuki na ye na nina kenga mona sisa usisi na nina kuma batibi lo na ndako mulinga na ndako kusisi na maloba pe usisa loba pero proverbe ba comprendre te yebi nazuka na dudu akasi obili nazuka dudu abi na diko lo baboye pero kuva na sona kisasa te ndenge za boye uzunga tuzuke no na muka obi okuta pe ba na muka te pero uzuke ni muka nalubia uzuke ni muka izana onga mu matanima usala kusabe mo bitati no misatu mine uloni pe utimbia makoto donc tu vas tromper ça comme on a Congo on a bilanga tout ça no c'est là sini ke ngai na sana ke mboka pero kupigrete pona sani po dossier zo ma tout te dossier te toujours buma indisi toujours buma indisi makoto tu sali dossier wana ke na sens que na prison ba monanga te na bima prison ba monanga te on a yo pete mais na bima pe na normal na avance ko na kin ata no bolo ko na kin mais ko makoto tu sali ke ngana longa kin na sani ke va na mboka jamais jamais je dis. Jamais je crois ma tungu ba okanga. Jamais. Okanga ba omona. Ebla kujwa. Na kujwa nina. Ebla kujwa. Botana ka kuna kujwa zake. Bona bimisko o banga okanga nini pero okanga nini. Ngafana mboka ya. Tu t'envoies pendant 1 an 2 ans 3 ans après aux hommes tu. Ah 5 ans. 5 ans vandi kuna. Ya aucun bien. 1 an 2 ans 3 ans. Au fond ya mtu Kasi 1 an 2 ans 3 ans. 1 2 ans. Et après jamais je dis. Omoni mutu. Ngama na mboka. Omoni pero mawa. Ingénieur. Bon bato bazela mboka. Oh ba uta mboka. Jamais je dis na mboka nini? Yo ne kiba na mboka. Ngama ingénieur non ça cop na courant awa. Attends le konanga na problème mais ba benga na kina ba cop.
Non, ça a courant qui toko. Nake mboka. Vous avez le côté nous a fait la minute. On a prison on a route prison on a pas quoi pour ma casse on sait courant on a directeur prison au bima na normalité au bima na fois normal yemi no bimila on bimila na duba bilo na sala to bu panza tele na bimisa biloko basi na sala na rolo ngamo belo ki magistrat na sonnepe mais laissez bien zungu non zila uzunga na zona ngolo prison on monsieur na vungule jamais mboka tembuka non kena na boina la kola ok mbuka makulu tu petit pas l'homme na mata poto anwa atama mata poto na mata poto musiku Pierrot Quel est pour 6 mois? Ma boutique a quel pour 6 mois? Le téléphone est 6 mois au zonga. Benga mangudi na selembo. Mangudi la ma travail ma casse. Na tanga para yo. Na ko tanga para. Ça bomi kutu mutu. Abomi mutu. Uza igrave nza. Et où la abimi prison ba limusa ke na pe Angola. Pierrot. Uza igrave. Mi lo bana mutu no afoko ta prison na zalo baka boyi. Na zalo baka boyi Pierrot. Na kembo kate. Okay ne Pierrot. Okay ne. Ukende lubani ovanda wapi? Ovanda wapi? Opera ni nzo chama ni boye kwa. Ni musaba baza kana nza. Okay. Okay. Oyo mwe matana mutu wa. Mata yo. Omba journée ba so atibia kimi na ko recevoir bachi. On mone na betis ko mutu na keli bana kelo ba bilolo. Na kwa bana. Wazo ngo bedana. Pardon pardon. Na ma ko respecter. Oh maman pardon tout ça ensemble. Mais na kembo kate. Okay. Botu na kembo kate. Yeah pardon. Kando ko manke biso. Okay. Kando ko fingi biso fingi. Kando ko fingi biso Pierrot. Na betali sasa. So to say. Muna. Ngaka beteka masasi. Muna c'est ça. Kinduma yo. O sansi basi mi balé. Ya na leki. Et puis si leki tension. Ba pati ba abete masasi. Sama be. Fanga bena mutu ko aluni mono bato ba mona ngai. Na kutika bena mukata. Na ina famille na ba. Na panzi. Tuni. Tuna kene. Wow, bino si pepe. Kene ba mona yo. Okende. Te akere ba mona ye. Kene na yo yaya. Ba mona yo, ba kangisa yo ki zenga ko yo na prison. Kene na yo. Très bien, nous tout quoi si la tout terrain na mutu. Pierrot, moi maman ngai. Merci. Je remercie. Yo za kuchoma bili kamuzuri la ye atusama Oh, ça tombe bien. Yo bulani. Yo sama te to solo na ngana yo bulani. Ngama la prison na kufa ngana o galérer et puis ngai na olia vungule. Mo santo miracle ni. Otuna miracle. Miracle nzambe na sala miracle nzambe. Omoni yo oke na Bible. Corté yo bima. Be ça corté hein. Oh, omoni nga ngala mutu mo na très compliqué. Et puis le petit nzamba sala nga ba grâce mo très compliqué. Ingénieur Pierrot Ndomba. Comme un miracle. Yo te ngana pour na prison. Ngana kufa na prison. Ngana ingénieur. Comme dans libanda. OK? Je suis libre et puis na tembo na l'aise. Non tembo na pe na sepe musana kitoko. Ba
benga ko matsa da garde depuis ka ko na lokolo te na okene na travailler pona mata na poto Piro bimindeni Le scobino bazaki bakolo prison centrale mutu so bokotisi mutu obimate tondeni. Toke ngomba toke obwaki sanga chelino va libanda. Eh de marche yo mais na bi courir bi fast na mi netre on est netre na face Piro mutema mabe yo Piro moni leta attends leta na biso ya se sali nyonso po yo bima leta nzambeza mais baka Piro nga lelo na rasina ba trompe te po na yo mais tango na mutu na yo nzambazali c'était l'amour la personne en boîte sono kasaka na boîte ya po na yo na bete o matlisa so bete lisa so ile ko nga ngeme manga makata lokolo ngaba kata lokolo ngaba kata lokolo kwa kindumba na oba kindumba kwa kindumba ngola ngola sangisa kabiso yana leke kanse nini mais waka na ke kasi na biso ke sali banda to ko landela mutu abimisi yo olbana ne wona abete ngona Ve, ah oui, ça va ngambouter, fe, yo, tu prison. Nana ozonga. Osanga ni. Nana ipasa kuna. Yo sanga ni. Nana ipasa kuna. Moninga na asuna soma présenté. Tout le temps tu prison ba bisa. Nana biso. Yo nga betala licence. Ingénieur B. Oh, les gars, trompe aux envies. Yo trompe aux envies. Ah, finge blomo. Toyo. Finga. Finga bilo lingo finga. Na fingo. Na beta mono pour mal. Et puis rebimi. Mais comment vient encore? Nous sommes pas en prison. À moi c'est nous sommes pas en prison. Bakulaka loyaka nie likamolo kita grave Bakulaka loyaka le patriarche kabasele yaka ya Emily Kavira boyana mave mavinga mobali abenganinga na sali likambo te loya nalembi lelo nalingi naloba pasko tudi bayombe RDC artiste Sangalo fundu na kati entourage Atana latina dedi pamba Ba makangu na yeko wakela nga bambwakela Nandako, na balabala, na mosala na ye Etika lise pole mukende apesa ye trofe Pasko tudi bayombe RDC artiste Oyaho, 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 oyaho Lo tempo vintu mobali na bala ndumba molaso asili sangalo fundu na kati entourage atana latina dedi pamba ba makangu na yeko wakela nga bambwakela nandako na balabala na mosala na ye etika lise pole mukende apesa ye trofe ndumba molaso asili sangalo fundu na kati entourage atana latina dedi pamba